Coucou, mbote, bonjour, na bino nyonso. Ça fait tellement longtemps que tomonana te. C'est dû à la maternité, nauta kobota, nakomelisa bébé, donc tout ça ezwaki nga mwa temps. Yango vraiment na bandaki kosala ba vidéo te, mais c'est pas ça notre sujet aujourd'hui. Bon, sujet na biso ezali par rapport ya confiance. Nayoka bato mingi baloba que confiance basomba yango te, confiance il faut kogagner yango. Mais moi je crois, bon, par rapport ya baexpérience oyo nasali na vie, je crois que confiance eza cadeau oyo moto asalaka moninga na ye motu. Mpo ani nalobi boye? Parce que moto akogagner confiance aza te na se ya moi. Moto aza un être limité et tolinga ou tolinga te, moto akotikala kaka kodécevoir moninga na ye motu. Pas parce que moto alingi kodécevoir yo, non, mais simplement parce que nature na ye humain eza nature moko limité. Donc akosala kaka baacte moko oyo peut-être ekoki koswa yo ou kosala mabe, peut-être aussi pas exprès, mais parce que nature ne eza nature moko limité. Donc c'est ça, yango eza très important na vie kochoisir motu nini oyo olingi opesa confiance na yo comme cadeau. Merci.